Shalom, shalom, peuple de Dieu. Boye na pesi bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Boye na lingi bino mingi na bolingo ya kolo. Antuke siko zali pusana olanda emission na yo, emission na biso. Boye na tango yo tolingi toloba lelo ete nini Nzambe alingi yo nanga ete tozala. Boye Nzambe alingi nini pona bana na biso to mabota na biso lelo nde to partager mukie. Boye yambo na nyonso toloba tokotanga liboso mokanda ya Ephésiens et tokotanga na mokanda ya Ephésiens chapitre 6 tobandi na premier verset ti na deuxième verset toyokana no Nzambe alobeli bana na biso nini po nini lelo tozomona makambo ndenge na ndenge komi makambo nyonso okolo Yesu Kristo alobaki na mikolo na suka pasi pe mitungiseli mikakatano ekozala kobomana koyinana bana bakozanga kotosa baboti nde tozali komona yango lelo oyo nde etondi kati na mokili boye tobandi komona bana na biso bandi kosimba ba machete bana na biso bandi kolata bilamba moko epesi Nzambe lokumu te bana na biso bandi kosala makambo oyo kobomana kopesa biso ba maboti ba mangala ya lolenge na lolenge boye bana na biso bandi kosala biloko oyo pesi Nzambe lokumu te kosangana basi na basi kosangana mibali na mibali kosala makambo oyo epesi Nzambe lokumu te boye tolingi toyoka ete Nzambe alobi nini pona biso to pona bana na biso pote génération alobi eza bana na biso boye tango bana na biso makambo ezosimba te makambo ezobeba Nzambe pe alobi nini pona makambo tozomona boye ndeko molingami zwa Bible na yo kotanga na mokanda na Ephésiens chapitre 6 verset premier verset na deuxième verset de totangi. Totangi Ephésiens 6 chapitre 6 pendant 1 Timothée totangi na kombo na Yesu. Amen. Enfants, obéissez à vos parents selon le Seigneur, Alléluia. car cela est juste. Honore ton père et ta mère, c'est le premier commandement avec promesse, afin que tu sois heureux et que tu vives longtemps sur la terre. Amen. Tobondeli. Mopeto la miya ovandi na lola. Nzambe na bomo tango yo kolo na bomo to ilibuso na yo. Kolo bete to kokite pe to bongite. Yundo kokipe obongi mokonsi na bomo. To lingi to yo kamela ko te pa na yo. Toza na posa kolo na kokamwa bomo na biso pe ya moko na moko azolanda e bonga liboso na yo. Na biso moko to kokite yango to sengi bolimbisa masumu na biso. Pe limbisa moko na moko. Sasa ete zala Nzambe na biso kolo toza toyebela ko koloba te soki okoloba te biso tokolobeza na litomba te mokonzi na bomo elobela biso ete tobika bikamwa ko te pai na yo pe bana na biso bakangolama koloba zala bato lobi na kombo na Yesu Kristo mokonzi pe mobikisi na biso oyo nyonso yo te tobebisi mosika pe mitema mabanga tokwesi na kombo na Yesu Kristo kolo na bomo etikete presence na yo monisama ebandeli kino suka na kombo na Yesu Kristo amen. Oh, ndeko molingami, merci mingi. Boye kolo alobi na biso ete bana bino bana botosaka baboti na bino. Kolo bete bana botosa baboti po ete yango nde ezali mobeko na liboso oyo Yawe Nzambe atie po na tina na biso bana ete toyeba na kotosa baboti. Po ete owumela na se na moi kola lobete sengeli oyeba na kotosa baboti na yo. Est-ce que otosaka baboti motu ne pai na yo pe pai na nga? Est-ce que otosaka baboti na yo? Tote. Mbala mosusu osi olobela moboti mabe. Mbala mosusu osi okatela moboti mangala. Po ete génération ya lobi ezali yo. Bakonzi ya lobi ezali yo. Bato minene ya lobi ezali yo. Kasi lelo ndeko molingami vi na yo ezali komema yango wapi? Elenge mwasi, elenge mobali, kola zali kotuna yo, uzali komemela bomo na yo wapi? Pwete okomona te makambo nyonso simba komona ba jeune kosimba machete, kosimba bibundeli, kobundana, kobomana, mabanga, biloko nyonso ya mabe. Okomona bilenge basi oyo bakozala bato pona lobi bazali kosala nini? Kosangana basi na basi, bazali kosangana mibali na mibali, bazali kosangana moto na nyama, bazali kobebisa vi na bango to bolenge na bango.
Yebete vina yo ya lobi ezana moto mususu te esimba mibobele pa na Yesu Kristo. Kasi azali ko bebisa vina yo moko ozali nano mokonzi ya vina yo liboso Nzambe boye ya mibale ezana baboti ya misatu yo moko ozali kotambusa vina yo lolenge nini. Po ete bele na bana bakati bomoi na bango na se na moyo. Bible elobi na biso te po ete mwana umela na se na moyo esengela sa nini ayeba na kotosa baboti na ye. Po ete ata moboti alakeli yo mabe te na mabe osala yo simbaka baboti no na nzoto kino lelo obetaka bango. Ozali kobunda na moboti, ozali kobeta moboti na yo, ozali kosala moboti na yo kopesa mangala, kopesa ye pasi. Tango ozali kopesa ye pasi, yebete ozali kopesa moboti pasi te, ozali kopesa koleka nde Nzambe pasi. Kolo na bomoi na yo akotuna yo. Ete na bomoi apesaki yo na se na moi osalaki na yango nini. Boye totangi susu na mokanda na Ecclésiaste chapitre 12, totangi premier verset, tokosuka tina troisième verset. Et le bina biso nini? Ecclésiaste 12, Amen. Jeune homme, réjouis-toi dans ta jeunesse. Yoka elenge. Livre ton cœur à la joie pendant les jours de ta jeunesse. Marche dans les voies de ton cœur et selon les regards de tes yeux. Mais sache que pour tout cela, Dieu t'appellera en jugement. Alléluia. Éloigne de ton cœur les chagrins et éloigne les mal de ton corps, car la jeunesse et l'horreur sont vanité. Alléluia. Mais souviens-toi de ton Créateur pendant les jours de ta jeunesse, avant que les jours mauvais arrivent et que les années approchent, où tu diras, je ne prends point de plaisir. Yo kandenge kola zali koloba na biso, yo elenge, sepela na bolenge na yo, Nzambe pesi yo bomoi. Obotami, oza mwasi kitoko, oza mobali kitoko, Nzambe pesi yo bomoi. O ebele bazwi bomoi yango te. Boni obobotamaki na bango bakufa, mokolo baboti ye. Mais Nzambe pesi yo pema na ofele. Azali kobatela yo. Okomi lelo moto monani moto le miso na bato kola lui awa nano yo elenge sepela na bolenge na yo, sepela na mapole na miso na yo. Kasi oyebaka ete na makambo nyonso ozali kosepela nango, sepela na kikolona ndeko molinga meza malamu, sepela na koboma eza malamu, sepela na pite ekobo eza malamu, sepela na nyonso oso batena sepelisa na nzoto na nga malamu, sepelisa nzoto na yo ndeko molinga me. Kasi kola zali koloba na yo te elenge na makambo nyonso ozali kosala, oyo ozali kosepela na posa na motema na yo, ozali kosepela na makanisi na yo, oyo yo moniki yango nde ezali malamu, beta baboti eza malamu, sala nyonso mabe ezali malamu. Kasi kola lobi oyebe te nyonso ozali kosala ekolekisa yo na esambiseli. Oyebe te esambiseli ezali okoleka na esambiseli ndeko molingami. Kasi posa na Nzambe ezali toleka na esambiseli te, posa na Nzambe ezali te oprepare bomoi na yo ete lobi na yo ozala moto na société, ozala moto na tina na mboka, ozala moto na makambo nyonso na lotomo na kolo oyo Nzambe apesi yo. Alobi te keba ezala te mikolo nsuku okoloba soki nayebaki ye ekomela yo trop tard te. Ozali koyoka liloba na Nzambe siko ozali ndeko mwasi ndeko mobali, elenge mwasi pe elenge mobali, ozali koyoka keba ekomela yo trop tard te. Bongisa bomoi na yo po ete ekoya kokoma ke soki nayebaki ekomi trop tard. Boni baza na maladi, boni bakomi na baproblème, boni baza na baprison akomi koloba soki nayebaki, boni baza na ntango na mbeto na hôpital na bakoma na baréanimation na makambo ndenge na ndenge akomi koloba si je savais, mais ekomi trop tard. Mais tango yango Nzambe azali kobeta ngonga na motema na yo ndeko mwasi ndeko mobali, elenge mwasi elenge mobali, obongo na motema omezongisa lisusu epai na Yesu Kristo, mokeli na bomoi na yo aza na yo bosenga ete obebisama te. Kasi ozwa bomoi na seko mokolo wana mpe nanu na avant bomoi na seko na se na moi ozala moto ya lipamboli, ya esengo, ya bufuluki, ya kimia ete ozwa eloko pe kokuta na Nzambe po mokolo wana ekoya Yesu Kristo yo na ngato neto atosepela na Yesu Kristo elongo. Boye ndeko molingami tango esiko ozali kola lobi na biso nini
alobi na biso bana to yeba na kotosa baboti mwana yo yeba na kotosa baboti te zombe pe moboti na yo senga bolimbisi na mabe osalela ke na mabe oyo osali oyo pesi nzambe lokumu te bapekisi yo likambo songolo yo monaki yango malamu mpo na yo mais conséquence nango oyeba te likambo na likambo ozali kosala conséquence nango ezali conséquence nango ezali mpe bilakeli mabe kokuta na lola ezali yeba ete kokwela yo boye po ete bilakeli mabe wana soki esi ekwelaki yo te eyeba na kolongwa liboso na yo luka nzambe mpe luka basali na nzambe kende nano mpe baboti fuka masenga bolimbisi mama papa nasalelaki yo mabe nao nasimbaki yo na nzoto nasalaki boye nakotaki na elongomba mabe ya bakuluna po ete baninga mabe babebisaka bizaleli malamu otambolaka mpe na banini bato nini yo otambolaka na bango po ete baninga mabe babebisaka bizaleli malamu otambolaka na bato basalaka pite otambolaka na bato bamelaka cigarette otambolaka nanu na bato bamelaka badiamba otambolaka nanu bato bazomela nanu lopipi to bazomela banini biloko ya ndenge na ndenge to baninga nini otambolaka na bango luka baninga malamu oyo koki kotambola na bango po ete bomoi na yo etambola na sembo liboso na nzambe mpe opambolama ozala mutu lobi oyo nzambe alingi na ntango oyo landinga gonza mutu na yo kende kosenga bolimbisi epai na nzambe senga kona limbisa yo tosengi bolimbisi nzambe tata toyi kosenga bolimbisi epai na yo nani akoloba nde alongi azali te tokwei epai na yo toyi kosenga mawa mpe ngolu na yo limbisa masumu na biso limbisa nga limbisa moko na moko limbisa bana na biso limbisa mabota na biso mosika mpe na pembeni limbisa bango oyo baki kosangisa nzoto basi na basi oyo baki kosangisa nzoto na mibali na mibali oyo baki kobebisa nzoto na bango nzambe mpe na mibali babali balango te oyo basali basimbi machete oyo bazali koboma kobundana bitumba makambo ndenge na ndenge kozanga kotosa baboti toleleli yo mawa na yo olimbisa moko na moko ngolu ekende kokwea likola na moko bilenge basi mpe bilenge mibali oyo nyonso bazangi kotosa baboti toleleli yo mawa na yo ekwea likola na bango na kombo na Yesu Kristo mokonzi mpe mobikisi na biso po elanda ngai na ntango oyo ndenge nazobondela nzambe tata na ye epai na yo nkolo Yesu Kristo na ekulusu na yo nakoki te naza moto mabe nasaleli yo mabe mingi banda lelo nasengi bolimbisi oyokela ngai mawa opasola dossier na ngai ya masumu olongola kombo na ngai na buku na kufa olongola kombo na ngai na buku na satana Yesu Kristo kanisa pasi omonaki na ekulusu koma kombo na ngai na buku na bomoi nazala mwana na yo nasalela yo na kombo na Yesu Kristo yo satana yoka oza mokosi okosi nga ntango molai banda lelo na boyi yo na misala na nyonso omemeli ngai pasi lelo nazonyokwama na baboloko na bisika na pasi mpe mikakatani na boyi yo na kombo na Yesu Kristo bima kati na nga kende bisika bikauki na kombo na Yesu Kristo merci Yesu mpo na kolimbisa nga na kombo na Yesu Kristo boye nazobondela mopetolami likolo na bapetolami nyonso ya ovandi na lola nzambe monene mpe nzambe ya somo tolobi merci po etolimbisi masumu na biso merci po etolimbisi masumu ya bana na biso merci po etolimbisi moko na moko sasa epi mokonzi na kokamwa moko na moko azwi conscience epai na yo ete amizongisa na se na makolo na yo Yesu Kristo kolo kanisa pasi oyo monaki na ekulusu oyaki mpona bato malamu te kasi mpona bato mabe balongwa na nzela mabe mpe koya na boyengebene yango biso toyepai na yo nzambe koloyoka mawa mpe opetola moko na moko na se na makila na yo oyo esopanaki na ekulusu na ngomba na Golokota Yesu Kristo tala mwana moko na moko amisokisi kofukama liboso na yo amisokisi kugunza elongi nepai na yo abuki motema nepai na yo nzambe amoniki azangaki kotosa baboti asalaki mabe yango mabe ememeli ye pasi Yesu kolimbisa yoka mawa petola moko na moko na makila na yo bongisa moko na moko changer vie pe etamboli na moko na moko nzambe na Israele tikete mopanga na yo ya moto ekende kobuka mabanga nyonso ekende kobuka bilakeli mabe nyonso ekende kobuka mabe nyonso efandaki kati na bomoi na bana na bato ebuka bakamarade nyonso ya mabe ebuka baninga nyonso ya mabe nzambe na bomoi tambusa bango na boyengebeli na yo molimo santo zwa contrôle ya vie ya moko na moko
zwa contrôle la vie na moko ete moko na moko azonge pai na yo na kombo na Yesu Kristo. Merci tata po etuza nzambe oza nzambe otikali nzambe pambola moko na moko pambola basali na yo pambola basi bakufeli mbali bana bitike babola pambola problème moko na moko sana problème pambola pe chaîne yo ilonga na yo mwensamele kona bango na kombo na Yesu Kristo za bosali na yo esika bazomi kunobatela pe pambola bango na kombo na Yesu Kristo mokozi pe mbikisi na biso amen. Merci nzambe pambola bino mingi. Les origines. Les 7 jours de la création. Genèse chapitre 1. Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre. La terre était informe et toute nue. Les ténèbres couvraient la face de l'abîme, et l'Esprit de Dieu était porté sur les eaux. Or Dieu dit que la lumière soit faite. Et la lumière fut faite. Dieu vit que la lumière était bonne, et il sépara la lumière d'avec les ténèbres. Il donna à la lumière le nom de jour, et aux ténèbres le nom de nuit. Et du soir et du matin se fit le premier jour. Dieu dit aussi que le firmament soit fait au milieu des eaux, et qu'il sépare les eaux d'avec les eaux. Et Dieu fit le firmament. Et il sépara les eaux qui étaient sous le firmament de celles qui étaient au-dessus du firmament. Ouais, alors on a fait une bonne belé quand nous sommes s'abonner massivement à la chaîne RT Diamond. On nous a pas là faire des différents pour une hour. Donc belé pour le besalia, belé makambezawa autre le barapé. Donc musique tout au boyebi. Vraiment beau s'abonner massivement à RT Diamond, on est ensemble. On vous aime, vous avez nos passer tout le gars pété. Bas beau like beaucoup takuta, on est ensemble. Merci. Shalom, moi c'est le pasteur Francis Tsemi, appelé autrement Sans Pareil. Vous êtes à Kinshasa, partout ailleurs. Voici un instrument que Dieu nous a accordé, la RTDIA. Vous voulez me trouver, vous voulez nous suivre, vous voulez avoir des actualités sur les Gaëls, sur tous les musiciens et en général, pour vos publicités, pour votre actualité, pour vos clips, vos images, la promotion que vous voulez faire, contactez RTDIA. Tapez RTDIA sur YouTube et bientôt sur la TNT. Vous serez bénis, comblés et restez branchés, restez connectés sur RTDIA. Shalom la grande famille, c'est votre humble serviteur, apôtre Basile Mukengwa Béni. Vraiment, cette fois-ci, Tozupe Abisso adresse en tant que Bananzame. Nazo recommandé yo chaîne Oyo RTDA. Donc partout place aux alliés, yebake en tant qu'enfant de Dieu, Tozupe adresse. Place au Kozwa, ba information ya lola à temps réel. Place à tous en problème, à tous en difficulté, on a besoin au calendrier de l'Éternel, on a besoin au bac ça implique na foi na yo adresse na biso yangoyo RTDA. Alors partout place aux alliés, Bengsa Baba Mekako s'abonner et belé, toujours fonctionner 24 sur 24. Au côté la biso na R sur YouTube, sur Kako Fungoli, au Betika RTDA, au Jubiso directement. Nzambe apambo la chaîne, Nzambe apambo la équipe technique. Alors on a bengi peuple de Dieu, il y a monde entier, tout s'abonner na RTDA et le Seigneur ne manquera jamais à nous bénir. Que mon Dieu vous bénisse. Bonjour fidèles téléspectateurs, bienvenue dans votre chaîne, je suis Laurette Luzolo, nous sommes RTDA. Aujourd'hui, on va vous parler de la RTDA. RTDA, c'est Dieu avant tout. La Bible nous dit dans Matthieu 4,4, l'homme ne vivra pas seulement selon le pain, mais aussi de toute parole qui sort de Dieu. Alors, étant chrétiens, nous avons besoin de nourrir notre corps. Pour nourrir les corps, nous avons besoin d'être bien édifiés. Suivez-nous sur RTDA, profitez de nos émissions chrétiennes, car RTDA, c'est Dieu avant tout. RTDA, c'est la force.